Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Amen, peuple de Dieu. Amen, libota na nzambe. Shalom, na banda kuna bino. Ete kimia na yawe nzambe oya lekilikolo. Eko kamela bino. Eza oya bino mosaleli. Oyo nzamba za osalela. Na moi na lelo po ete ayeba na kolobe bino de la part du Seigneur. Moyeba ete nazakaka elobeli. Oyo nzamba zoleka na kanale ete po yeba na koedifier libota na yawe nzambe. Na moma wana mipepe ezoyeba na koleka. Na monde entier ezoyeba na koningisa mboka mobimba. Kasi nzamba yebi na kotianga na motema po ete toyeba na koloba. Oyo ezali ya motu ya na bonzambe na ye. Nazoko benga mana kombo ya prophétesse Betty Kaiba. Oyo wapi aza elobeli na yawe nzambe. Yango nde na ye pamba te na ye koloba bino de la part du Seigneur. Na koloba ete makomi elobi ete. Yamwete mosakoli aya ete nzamba alobi fa banda ete nzamba komi. Yango ete na moi na lelo na ye bino na oyo nzamba alobi te kasi na oyo nzamba yebaki na kokoma. Pona kotala mbonge oyo ningisi mokili mobima. Yango ete nazana esengo ete ya kopusa na liboso na bitando bike na bino. Pona kolobela bino oyo nzamba yebi na koloba ete to yeba na kopartager na bino elongo. Amen encore, paix, shalom. Alors, sans plus tarder, tozolo belande na lobiete, na mbonge yebi na koningisa mokili. Lokola na kombo ya coronavirus. Nde message nzamba yebi na kotiana motemete to partager na bino lelo. Pona kolobete makomi ezoba te bo banga te bo mi se frayete. Prete yaza na contrôle ya nyonso tu. Oyebi mwana muke nyonso tu. Soki baza na mutuka ta bato bazobanga ete accident eza. Mais soki tata na yazo conduire mutuka na zo yebete lokwa papa na ngaza na conduite ya mutuka na ero moko te amabete oyelanga. Alors soki mwana muke aza na kondima ya lolenga na eza lolenga kondima o biso bana na nzambe oto bengami balobeni na nzambe ba oto bengami ba podami na nzambe to yeba na kolona yango na kati na mitema na biso. Alors nzamba tenga na motema kolobete lolenga bato bazobanga maladio ezoboma nzoto. Soki babaloli yango babangi oyo azoboma nzoto na molimo ekozala esango mingi mpona kulanga ye. Po ete tozobanga biloko ezobeta na miso oyo ezolakisa mokili ete tozotia lisusu bisika ya nzambe te. Valeur ya nzambe eza lisusu te. Todisondre personne ya nzambe. So tolongoli lolenge wapi tozobanga mopepe ya maladi ya coronavirus tolongoli yango tolatisi yango na lolenge ya kobanga nzambe oyo apesi nga na yo pema na bomoi parce que ye aza capable ya koloba stop na pema na yo ata moto ya mokili aye po aloba ete etikala ekotikala te. Eza lolenge moko na coronavirus lelo eza mbonge moko ete nzambe alakisi dimension na ye koloba ete moto akoki kosemesire na ye te. Parce que dans kotala surtout biso bato mingi toyeba na komikitisa mingi tokoma koloba mundela asa nzambe kasi lelo nzambe alakisi ete mundela asa nzambe te. Asali biloko nyonso akoki kosala po amikokisa na dimension ya bonzambe kasi nzambe atie devant dilemme mwa virus moko ya moke ekomplike meme intelligence ya mundele akokozwela yango solution te. Bazotatone bazoyeba te kisi nini ekobikisa. Alors toza na mutu moko soki atelemi alobi ete coronavirus etelema ete ekanga minoko nango coronavirus ekoganga te. Yango nde na amemela bino bonne nouvelle ya royaume ya Christ koloba ete tozobunda na ennemi oyo invisible oyo tozomona te na kombo ya coronavirus. Alors bitumba na biso be tobundaka na banguna oyo bazomona na te o baza ba invisible. C'est que le coronavirus c'est mon pépé moko bo monde de ténèbres yebi na côté lemisa pour être effrayé. Et là on a okama ete libota ensemble. Toza na kati na distraction. Tozo pesa pesa tangwa na coronavirus. Mais tozo bosa na oyo koya na sima ya coronavirus. Mupepa ya coronavirus ezoleka. Mais oh mo biso tango tolali pongi tozola mukate tozo réveiller conscience na biso te. Kasi monde de ténèbres kangi miso te. Ils ont multiplié ma stratégie au côté en jeu. Après musala o pour accomplir misala ya tata na bango ya benga bango. Alors nazome mabana na nzambe na dimension ya kolobete. Toyeba na kososola. Wapi oyo nzambe azome mabiso. Parce que so totangi na mukanda ya nombre chapitre nango 31 tobandi na mulongo nango ya
48 soki na 50 okoyoka wapi mapinga ya Israel tango bakendaki na mboka wapi kokende kobunda na banguna na bango bakendaki na nombre o motango batangaki etuluku ya mapinga wana ke bakendaki kobunda tango bake bazwi elonga likolo ya banguna o bakendaki kobundisa bazwi pe ba présent na bango ba biloko oyo ezaki ya valeur na bango parce que basilisaki mboka mobima nao meloko ezoka msanga na mokanda oyo ezake na bango moko tasi kokufa me babobi banguna mengana toyebi ete na réalité na biso ya mokili boy soki bitumbeza kokufa eza ngambo na ngambo seke koto kokufa ezali kokufa eza mengambo ekozala makasi marie ba kokufa bakozwa elonga mais nazomona awa bango batili ko perdre te donc bake soki bakendeki 50 kobunda babundi bazwi elonga likolo ya banguna na bango basilisi banguna na bango nyonso kasi bango na nombre bakendeki 50 nde bazongaki bazopesa rapport na bango na mosali na yawe nzambe aza mose alors ntango bayebi na kopesa rapport na bango na mosali na nzambe aza mose balobi ete nzambe alongisi biso likolo ya mipepe tokendeki tobundi tobimi balongi alors na yango na biloko toyebi na kozwa na mboka oyo toyebi na kobunda nango toza bato tokoza reconnaissance te foto zongisa botonde pa na yawe nzambe po ete ayebi na kopesa biso elonga likolo ya bayini na biso na yango biso tokozala nini comme acte de reconnaissance il faut te rendre gloire elingi koloba ndenge nini bana na nzambe nazoyoka ebele baza na kati ya ignorance balobi bakangi ekelezia te po ekelezia eza yo na nga parce que makomi ezoyoba ete votre corps est le temple du Saint-Esprit oza capable ya komema bonzambe bisika nyonso oza parce que yo moko nde ozali tempele oyo molimo na yawe nzambe ezovanda likolo nango mpona kosala misala bakangi bandako oyo tokenda kosangana baema oyo tokenda kosangela mpona kogumbamela ye kasi bakangi molimo na nzambe kati na yo te nazo interpele libota ya nzambe ete na mabota na biso toza capable ya kosala baaction nyonso ya kilte eza ya kokangama te kasi biso na kozanga boyebi parce que ntango balobi bakangi bandako ya molili me bato ya molili bazosala bareunion na bango nde makomi ezoba ete les enfants de ce siècle sont plus intelligents que les enfants de la lumière biso bayo tokoki kozala na abri koyeba na komisenzela na ntango oyo tocomprendre keke parce que oyo ezoya eza oyo ezaki deja ya kosakwama na mokanda oyo kasi lokola esakolamaki alobi ete liloba na ye eyaka ezongaka pamba te ebongi ete ekokisama po ete soki ekokisami te tokokomisa ye mokosi yango efeya po ete eréveille conscience na biso tozwa lisusu boyebi ya koleka ya koloba ete libanda ya nyonso tu eza kaka na moto moko le jeune homme de 33 ans oyo aleka na vieillesse te nazoloba na bana na nzambe ngai nalobaka yango maintes fois bato bamona ya neti nasala théâtre yesu masiyo ngai nao tondimela banda 33 ans oyo yaye asala na sa moi atikala kobala mopepe ya maladi moko te virus moko te etikala koningisa ye kasi nalobaka yango maseki oyo basalisa jésus te bakoki kosalisa nga lokola mwana na ye te lokola kanal oyo azoutilize mpona kolobela libota na nzambe te satana akoki komekanga mpo ameka yesu kasi satana akoki koefraye nga na maladi te nakokufa na oyo mokili ezoloba te me nakokufa na oyo nzambe azosala azoprononce nazomona mopepe ya coronavirus nzambe azozongisa nga lisusu ntango bana israel babimi na kati na egypte na kati ya désert nyoka motako ayaki abimaki enyoka moko boye abimaki azoswa bana israel soki aswi bango il faut bakufa lelo toza na nyoka oyo eza coronavirus azoboma azotala te me na moma wana mpe nyoka wana bandaki koswa mpe asali aextermine kasi liloba na nzambe ezoyebisa ngai ete nzambe azoyebisa mose ete tombola nyoka ya motako na kati na désert ete ntango bana na nga ntango bakozwa morsure ya nyoka oyo soki batomboli misu na bango vers nyoka oyo lobiko ekopesamela bango bakokutana na liwa te
Kasi makomi de la même manière que Moïse soulèvera les serpents d'Éré dans le désert, c'est la même manière que le Fils de l'homme sera aussi élevé. Ce qui nyoka motako, nyoka oyo bayebi na kosala na mabende, ayebi na kobikisa bato na mwaji na kufa. Kasi toza na nyoka oyo, ayeki ba nyoka nyonso tu. Yehoshua Mashiach Christ, le ressuscité de troisième jour. Oh mabele boya ki komela ye, mabele sanzaki ye, et santaki pa ya komela elombe mobile lokola ye. Totombola miso na biso na ngomba. Lobiko na biso ekouta na ba fertilité te. So tozo ba propriété na condition hygiénique na biso eza mabe makasi koleka bamboko bakufeli. Bango benza baza na condition hygiénique ya koleka. So to bandi kotanga bamboko omana ke façon na wango de vivre eleki. Mais marqué condition hygiénique. Eko iko épargner bango na coronavirus te. Tokoki kotia bakashine. Tokoki kosalela ba désinfectant. Tokoki kosokola maboko, tokoki ko garder distance. Mais ce qui Christ a na ngambo na biso te. Nyonso tuto sala ezali pamba. Na nyonso tuto koki kosala. Yeba ete mwana na Nzambe, moyege beni ya Nzambe, mwana oyo azali ko héritier du Christ. Halo na Christ kati na ye, lokola bendera ya elonga, oyo ezopepa na bomoi na ye. Nazo interpeller nation congolaise. Basali na Nzambe asalela mingi na Bible. Basalela bango pona bitumba na bango moko te. Meyame ya mabota na bango te. Kasi asalela bango pona kobunda pona nation. Halo totsanga na lokola moto moko. Ya koloba ete Nzambe azobunda bitumba pona nation na biso. Hayeba na kobunda ngo. Halo biete so akuti ata moyenge beni moko. Hako épargner kufa na nation wana. Na yebete na Congo. Tozana bao bazoluka Nzambe na bosolo. Likolo ya koluka wana. Nzambe za na ngamba ba Congolais. Pendant qu'on le bête, bon, on était en épargné, puis surtout qu'on réalisait tout à la morte. L'année passée, où est la maki, au chef Nabiso, les garants de la nation Nabiso, président Nabiso, bah tout le monde qui a un théâtre, il y a consacré. Mboka Mobimba, na maboko na yawe Nzambe. Ezaki wapi bisi wapi makila etangaki. Pendant qu'on soit lipanda ya mboka o. Ndebi sika wapi ayebaki na koutiliser poete ay représenter lisusu mboka yango lisusu liboso na oya lekibule kasi Nzambe na yebi ka se répandre na alliance te yoko kende libanda alliance mais alliance est déjà signée Nzambe atikala na ngona moboko alors Nzambe oyo avandaka na sa alliance na ye azoyo kata mungongo moko ya Congolais moko azolela kolobete rédaction ya Nzambe eganga likolo ya sol congolaise eganga likolo ya peuple congolaise eganga likolo ya ba congolais ya monde entier bazotia espoir na bango ete il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent de relancer un élan nouveau de relever encore les défis dans leur vie alors Nzambe moko atelemi pour relever ba défi oyo elelisa congolais et kozala relever na biloba loba te na ba radio trottoir te na koyina na te na ba contage te kasi kozala relever soto simbani lokola loboko moko musapi moko lisu moko tosalela Yesu Masia nazola kisa lisusu tangu mwaji na kufa betaki ka bana Israël na kati ya Egypte ete mwaji na kufa zoleka na mboka Egypte pabo ma première né ya Egypte kasi makomi ezoba na ngate ekutaki bana Israël bayebaki na kokangama na kati na bandako na bango bazolia matiti ya bololo na musunyo ebela bien te po ete bayeba na kozwa lobiko mpe lisikola na bango kasi tangu mupepane eyaki ekokaki kobeta na baporte na bango te po ete batiaki elembo ya makila ya mwana na pate kasi ngana oyo toza na makila eleki ya mwana na pate makila eyaki kosomba biso eleki valeur ya makila na mwana na pate alors tokoki te kotombola makila na Yesu na kati na bomoi na biso tokoki kosomba makila te na kati ya mboka Congo na kozala libaku mpona bino na moi na lelo ya koloba ete nazokamwa biso na baisraélite biso to nde toza na moboko ya solo tosinya alliance ya solo oyo eza likolo ya kombo na Yesu nde na uzoloba kaka ke
Bana Israël alliance na bango eza basé sur l'alliance d'Abraham. Le kola zamba se repentera l'alliance na yete. Ya onda bomba ka Israël tilelo. Mengana yo. Toza bato alibaku malamu. Tozi alliance koleka alliance Abraham koleka na makila na Yesu Kristo. Eza na ordonnance moko signaki. Après avoir kosala musala nyosu na ekulusu. Alobi ete tout est accompli. Tout est accompli. C'est que le corps nyosu ekokisamaki. Likambo ko tungisa biso. Mupepe ko tungisa biso. Malade ko ya po effrayer biso. Eza isu na pifoli kolora biso te. Parce que ordonnance moko tango asilisaki kobarama na ekulusu azongisaki mikanda ya musalo batindelaki alobi ete papa miso tindelaki nga nakokisa yango mpe nyonso esani ekokisamaki. Eza na lolenge oyo tokoki koloba eza na babolumbu mosusu eyebaka na kolakela biso mabe mais eza na bolumbu moko eyaki nde koefase malédiction. Soki omoni bolumbu ya papa to ya mama yo to ya tata mwasi ekoki komodire to mpo ebloke destine na yo. Kasi eza na bolumbu moko etikalaki na croix de Golgotha. Ça fait 2020 passé. Eyaki mpo ne pas éclouer biso. Eyaki te mpo ete condamné biso. Et il y a qui peut être, effacer condamnation nyonso tout, ouais bandai ko condamner biso, pe ouais bandai ko bika, tango nyonso tout, likolo abomo ina biso, na kolandisa na mukanda ko l'ancien, alobiete, il a effacé l'acte dans l'ordonnance nous condamner et qui subsistait contre nous, à triomphant de la gloire sur la croix. Ma commune l'objectif, c'est par ces maîtres ici que nous sommes guéris, nous sommes sauvés. Alors, tant on a emmené tout le monde, eza na mapipi moko ne ba kozali sikolami bazobanga mupepa coronavirus oneba banga oyo akoki ko stopper coronavirus pe kangi monoko nango pe avancement esali eke il y a une avenir glorieuse pour na bana ensemble oya tele avani na kati bitando bike oya zoyo kamungongo oy hayeba na komikanga na kati na ndako na ye halela mawana nzambe likolo ya libota na ye halela mawana nzambe likolo ya nation congolaise hasambe ya mingi zamba batela président na biso ete nzamba salela ye ete nzamba salela ye ete nzamba salela ye ete nzamba salela ye apese volonté ceux qui peut-être baningi ba détourner message na ye ete akanga na nzambe te na yebite aloba ye moko aza chrétien pratiquant atikala na ko pratiquer parole de Dieu pour être Congo nation bénie eba na kokota na kati na libula nango ezala béni ezala glorieux eba na kotombama eba na kozala eba na kende liboso biso nyonso na sima mokonzi na biso tata mokonzi parce que banda Congo ezala banda bakonzi baleka na mboka o ezamba la liboso to mona babonza mboka na maboko na nzambe to mona ba cérémonie ya banganga kisi to mona ba cérémonie ya ba maraboutage esama na mboka o kasi eza na moko ayaki kokweyisa ba ordonnance wana soki bato bazo comprendre te alobi ete mabe nyonso basala likola sol Congo il a assumé ça lui-même andimi komema yango pe a renoncé nango pe a annulé yango et les a na pouvoir te et subsister lisusu te likolo ya notre nation notre cher beau pays ezala lisusu condamné te na kati na mabe moko te po ete bayeba na kotangela yango lisusu masumu te à cause de cette alliance là nzambe na lola aza na nsima nango po ete ayeba na kotalisa bolamu na ye nazoloba nazorepete kobeta tolo koloba ete Christ à moi l'espérance de la gloire et si Christ vous a franchi vous êtes réellement libre et ça na casque te ata to se masquer bao basombizo se masquer na bamboka libanda bazokufa bao bazosala ba désinfectant bazokufa bao pe lokola bazosala ba lavage jamais bazokufa bao pe bazoleka ke ba désinfecter bamboka na bango bazokufa kasi ngana yo tozo désinfecter nini ezana mutu mo wasaleka
andima ko désinfecter bomo inanga na yo ezaka Yoshua Mashia o nyonso tout ozosala masque tokoki kolata eza marque Jésus Christ eza na makila moko eyebaki na kotanga po ete nga na tozala lisusu cloué te na condamnation na baloi établi tolongola kazaka koloba ete maladi oyo ezoboma maladi oyo ekoboma baoyo bayeleni kasi baoyo baza na kati na alliance ya bonzambe maladi ekoleka na buna persi ete nzambe akoyeba na komimonisa na koleka na nzela ya alliance na ye na koleka na nzela ya boyokani na ye po ete ayeba na kosauve nation congolaise naza na kondimete congolais nyonso tu azala oyo aza na kati ya mboka Congo azala oyo aza na libanda Congo oyo nyonso azokroire na message ya Christ oyo nyonso azokroire na alliance ya Christ oyo nyonso azokroire qu'il y a un Dieu qui est au-dessus de tout nom parce que nazoloba ntango na il y a un Dieu au-dessus de tout nom. Au-delà du coronavirus, il faut ajouter le nom de Jésus-Christ. Coronavirus est cause à l'école de Jésus-Christ. Jésus-Christ a au-dessus du coronavirus. Jésus-Christ a au coronavirus. Coronavirus est coquille koya, mais ce qui botangi combat Jésus-Christ. Coronavirus est arrêté vitesse nango. Et ce coronavirus est qu'on a pouvoir te, et qu'on a bisoté. Et dominer bisoté. Et là, tu as psychologie na bisoté. Parce que pour la zone, ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Mais ce que je ne crains pas, c'est ce qui ne m'arrive pas. C'est que tant que yo zobange loko, et ça loko le zope sango pouvoir que ça ni, et localiser yo. Alors on a eu ça na mwana na nzambe nyonso tu. Wa kola na message yo. Habanga mupepa coronavirus te po ete za na pouvoir te e kokanga bibebu na ngoka na kombo ya Yesu Masia ete obanga yango te yondo bangisa pona kolobete na makambo nzambe multiplier fois mingi parce que soki nano komi na dimension ya foi babengo ozali boma na kati na kondima te nano komite défier coronavirus pour babenge te ozaki liboma na kati na kondima to bonde pour notre nation to bonde pour notre nation. Pour être tant que somi ya mboka oyo bakotanga ngwana bane avenir baloba ete toyebaki na kobunda pe ngana yo to contribuaki pour la croissance, élévation, évolution il y a cette nation na kobuka mabolongo na biso et non pas na kofinga et nazo interpeller libota na nzambe mosali na nzambe tango zole kana etando ike eza pona kofinga moninga na yo mosali na nzambe te soki bozana ba réclamer des comptes boluka ngo na kobatama bobongisa ngo meto ya ko réclamer ngo na média te média eza bisiko api bana na nzambe bazosela liloba oyo ekopesa bango espoir de vie ete bazwa lisusu souffre à kolobete il y a un Dieu oyo akoki kopesa ngo lisusu lycée quoi. Parce que l'ici que pesa mela biso kaka na koleka na nzela ya makila na ye. Alors toza la message zamba pesi biso to partager message ya paix et le monde à Christ. Na kati ba etandomike na message na biso to parler plus écriture que to parler ba futilité te. Nena utai kolobango soko le ki ozamo sakoli na kolo ya mbolo bete de madi le kananu que il est écrit. Parce que nous sommes tous au Koloba. Ils ont une inspiration par rapport à lui. Il y a oye komama. Ce qui oye komama te na koki ko fonga ba misu te pona na mona. Ce qui oye komama te na koki ko fonga mato te pona yoka. Il faut na le kananzela il est écrit. Bisira bi source ya révélation na ezozalela. Mabomba mi ya emoniseli. Eza na katina makomina ya wensambe. To bongama to milengela. Pwete bande ko bazokufa butu moy lobi ekozala yanga na yo liwa na biso ezala liwa ya sonité ezala liwa oyo ya gloire ya bonzambe ete nzambe azwa lokumu atuve esengo na ye na kati na biso ba oyo tozaki ba vaso ezanga kimotuya liboso na ye mandimi kopesa biso valeur ami inspiré katina biso pour être utilisé biso pour l'édification ya peuple na nzambe et non pas pour notre ya ko régler ba compte il y a ba douleur il y a ba problème ba futilité où ils ont sa vie biso to yepo to pesa vie parce que le biete maloba na bino il faut bima na kata minongo na bino il faut bima mai ya pio bozawana pona ko pambola bozawana te pona ko lakela mabe
il faut bobimisa source ya bomoi na kati na bino koloba ete tango nazosala référence na papa oyo azwi mosala ya koencadre nga Pasteur Benjamin Mulumba nazopesa ye mbote ete nayebi ete atransmetaka toujours message ya paix alors yekola elakisa ye bao baza nzingazinga na yo bazobota bakerene bao bazoleka na baetando mike mpe mpona kobota bakerene to annonce message ya paix po ete libota na biso esala nini ebikisama bana na nzambe koloba ete nzambe atiaki biso ya cœur mpo toyeba kopartage bino oyo ya moke atiaki biso na motema kolekela na mopepe ozoleka parce que makomi ezoloba il a envoyé sa parole et il est guéri. Ce n'est pas la parole qui a guéri, mais il a envoyé la parole pour tracer la voie de la guérison. Et lui-même, il a passé pour guérir. C'est pour cela, message aux emballés qui sont au moment du coronavirus. Pour être allé kaeba na kokangola. Aya no biso na mituna we elekani. Tikete bisika bozali na bitano mike. O nyonso akolanda message oyo. Ayeba na kozwa kimia na yawe nzambe. Hete yawe nzambe. Nazoba na libota na nzambe o bazoyo ka mungongo na ngana bitando weekend na moma oyo oya zaki humble serviteur na servante na bino na kombo ya prophétesse Betty Kaiba oya zoyanga na kati na église la puissance divine oya komikuta na kati na avenue Loya numéro 49 na se ya makolo ya tata na ngao na benga ki Pasteur Benjamin Mulumba oyo aza oyo nzamba pakoli mafuta poete ayeba na ko tambu sasango malamu ya Kristo bilemo na inde bomoni oyo ebimiawa oyo ebimiawa eza parce que tozangi na ba bon encadreur pe na zela ya lisugi ya molimo mosantu nde boyoki oyo zamba yeki na kolobela biso ticket nzambe na lola ayeba na kopambola biso Nyoso Makambo Info, vous êtes sur Nyoso Makambo Info.